fallu, il risque prison il y a 15 ans. Ferme. Risque ezamuneni. Pétition oyo, ba Congolais bazo sala. Pona kov yeba nini za koleka na immigration. Pétition oyo ezo kende mbutu mbutu. Batu bakomi plus de 2000 batu bazako basali basinye pétition wana et puis ezo kota deja na ba maison Schengen. Mundele abosa na kama kambute. Eloko nyonso mundele za kosala batia kango par écrit ezoti kalawana pour de bon. Bande konanga na uti kolanda Vincent Chiluzi pona ye façon à défendre ka fali poupa na yebite na yebite. Mesika Eri ba fani na plateau na bango baza ko pomper feri babi ateki 40% andes batu basombi concert eza ekozala da 3 jours ba uti koloba yango comme ya lo bakaza au milieu du village alobela ka feri pe bien mais atiki bango ba mema lukuta pena juste pona ko faire nuire ba actualité na ba événement ya feri gola bande konanga ba anembala ba Christelle MM bambote na bino. So bo se pe na emission bo tia ba commentaire bo tia ba j'aime bo partager wa kozala na ta ko partager to kende kaka bongo. Eloko zoka musanga na mutu lokola Sara Tola asali pe ba live na ye baza koloba fali azana credibilité. Credibilité nini oyo fali azana ngo fere azana ngo te. Faire ce qui baza ko pesa na pays lokola États-Unis baza ko pesa baza ko octroyer ye visa. Ba musicien nyonso a plus forte raison un pays local la France. Un pays local la France na concert de danse. Boza la pe mayele ko, boza la pe mayele. Qui vous a dit que influence ezalaka na ba ambassade de? Qui vous a dit ça? Qui vous a dit que corruption ezalaka na ba monde occidental te? Corruption est en États-Unis. Corruption est en ONU. Corruption est en Schengen, en Europe, en France, en Belgique, en Angleterre. Corruption est en partout. Et ça, il y a aussi que il y a des différences de corruption en Afrique. Corruption est partout. Quand tu vas douter de Madame Catherine, na crédibilité, tout citoyen a le droit ya ko se poser la question ozana droit ya ko yeba nini eza ko sale mawana surtout bande ko bafani na France soki bazana mikanda ya France bazana ba français bazana droit ya ko yeba nini zo le kana na ambassade ya France par exemple comme nous les Congolais on ne fait que faire plaisir à Fali on ne fait que kaka biso soki Fali to lobelier nde to zo bima donc ba danger mais na réalité boza na bongo pena muke mitu na bino ezo sala penza te mutu nyonso na monde oya kelami na nzambi azana bon sens na mauvais sens mutu nyonso aza corruptible qu'est-ce qui prouve que amitié oyo fali azana ngo so tuzana na Catherine wana ekoki kuampeshe mutu ba pesa ye visa te combien de batu oyo to yebi na bakende na ba ambassade à part ma musicien, parce que l'ambassade peut bazoui visa baza peine à crédibilité. Batika là, aucun n'est pas été. Nous avons besoin de la crédibilité parce que Baebi Fali, qu'on le cabame sous-souté. Baebi Fali, qu'on le cap, Papa Wemba, Papa Wemba, c'est un Azalaki star mondial. Papa Wemba Koufa, États-Unis, donc, ma place à ma spectacle, ma manifestation, ma kiti ça va drapeau moitié, drapeau Mukolaliwa, Papa Wemba. Donc il y a yebani musika. Ba inospi baza ko bina bango na ba film. Bango baza na ba notoriété. Comment bozo lobaka ka notoriété a falinde eza makasi na monda tie. Mutu lokola inospi azo mema équipe mobimba na poto. Depuis qu'azo mema ba musicien na poto. Pourquoi ya ferende ekozala problème? Attaque feri akende ke poto pamba. Faire ba pesier visa ya États-Unis pamba place nyoso faire akenda ici ba pesier ba visa kaka na Schengen kaka ya Congo baza ko pimelai bozomo na ngo normal alors soki ba ezana ba Congolais oyo baza na liberté d'expression ba monique to lingi to yeba nini zole kana ambassade to lingi to yeba qu'est-ce qui y est derrière ba refi ya faire gola
balobite ki bazo sala la fali pétition bazo sala pétition kaka po baye ba pourquoi baza ko pime la faire ba visa eza droit na bango qui vous a dit que wana eza droit droit élémentaire ba principe de base ya mutu mutu na mutu na droit d'expression expression libre nde bande ko na biso bazo sala bangi baye ba nini zo leka na ambassade parce que pourquoi bazo ko pesa fali ba pesi férité c'est un droit qui est naturellement juste. Mais Moutoulokola, nani Vesachi Luizi, comme yé, a monara ki a yebi makambu koleka batu tout, a zakoya, est-ce que vous avez preuve? Est-ce qu'on a besoin que vous avez preuve pour na koyeba li kambu ambassade? Qui vous a dit que vous avez besoin de preuve pour na ko suspecter li kambu? Kozala na preuve kaka o ki ko suspecter li kambu, o sali preuve. So ki madame Katerina Lobike, li kambu mabe zate, donc, esil mi, me bazana droit. Pona kome madroa wana, ba ukendeka mbutu mbutu te. Ifo ba s'organize. Organizasyon wana sikabaza kosala mwona ndenge ya petisyon. Petisyon wana eza na droa, eza naturelema jiste. Ndeko nabiso Sara, Sara Tola, azolo bake, ye ako kiko sala ngote, paske bazangi basali petisyon, bazangi makamba kosala. Bazangi likamba kosala te, wana peza likamba kosala. Soki yo oza mutu, atire pona mbongo. Soki yo oza materiel, materialiste, ezana batu oyo bazana posa ya mbongo te. Bazana posa juste ya kozala veridique na kozala pe au milieu du village. Ya kozala équitable na makambo nyonso. Soki bino, po bosala marche, po bosala pétition, fo ba pesa bino mbongo. Donc vous ne méritez même pas kozala ba personne publique parce que vous êtes des matérialistes. Des personnes dont on a besoin dans la communauté, ce sont des personnes qui sont capables de parler au nom de la population, au nom du peuple. Ces gens-là n'ont pas besoin de l'argent, juste la motivation. Et puis, c'est une motivation à tout cas pour signer papier. Donc, pour signer papier, pour permettre que nous sommes là. Au moins, nous sommes là. Ngana lo baka bato ebele bako souku bako sila kamabe. Oki ko zwa mbongo lelo. Ozi na yo mbongo ya YouTube ozi mbongo. Me mukolo. Mbongo wane ko sila. Oku sila mabe paske. Ozalaki mutu ya mbongo. Ozalaki wana pona mbongo. Ezana batu bazana posa ya mbongo ya YouTube te. Soki boye bite. Bato ebele ba video na bango. Ba cheka kutu banini uyo. Ba publicite te. Bo cheka na YouTube. YouTube ekujere na mwenenge balingi. Parce qu'ils n'ont pas cet là. Leur moment c'est seulement de passer le message. Passer le message. Mais ba musique, bato ebele to zo mwana. To bandi kotala e bandele ya batu nyosu balobe la kafali. Total les bandes na bango ba bandaka nanu na fere ba monike batu bazako yate ba ke soki e pa ya héritier batu bazako yate soki mutu akie pa ya fali a monike ba vi eye ebele mutu wana akangami a monike a komi danger a monike apona ye a komi na suka a komi sika wana ndi akangami bozako bosa na ki na ndenge ya YouTube vi ekipaka lisusu te ezana batu ebele bazana ba 1 million de vi mbongo muke. Ezana batu pe bazana mbongo ba mi ba vina bango eza muke me mbongo ebele zala na mutu ezana batu bazao awa na YouTube pona kolo parce que eza nini appel na bango eza don na bango akosolola ba yebi comment communiquer comment faire passer les messages et non pona koluka mbongo soki zaki makambu ya mbongo nde biso tout osala ka ba live. Parce que na tondomo batu ebele basala ka ba live soto botali bien basala ka te. Ce sont des gens qui ne travaillent pas. Aux hommes, on a mis une heure d'état, une heure 30 minutes à faire la live. Et puis par jour, on a mis un balai, mis ça. À part live, on a fait un film, une vidéo normale, on a fait ça. A qui on a TikTok. On a mis un balai, on a fait ça. Et ça va être un balai, on a fait ça. Réseaux sociaux. Oui, et puis ça va être un balai. Mais on a mis ça normal. On a fait un balai, na zongi, na tana nga libre. Na poupe na ngape, na sali mwa mi emisyon, paske jem fè l'emisyon. Men bino sika pona bino, fali ya komi eleman moko boye, aza le pli kredible. Ki vous a dit ki aza kredible? Makambo aza ko sala, tala. Papa wemba kota prison na makambo ya ba visa. Bino boza koloba batu ya fali bazonga kate, e bongo kabuya za wapi. Animateri ya fali kabuya. Eri ya longwa ki na kombe de personne. Kombe de personne ba longwa. Kome de dasezi ya fali baza pe na poto. Fali pe aza kome mabangulu na poto. Paske bolinga te, nombre ya batu, na ba kombo ya batu, oyo fali aza kome ma.
ambassade za nango ba yebi kombe bazongi ba kombe batikali ba Joel Cho eza ba ngulu garçon azaki na Maroc wana ngulu pe kokso ki ko fax ngulu pe donc bobo sana teke ba nombre pe ya ba ngulu ya fali ezomata ba nombre ya ngulu ya fali ezomata soki lelo bakangiye bino ba France de Mike bino ne bokoloba ambassade wana eza boye basala ki bino bozoloba erba ezana ba bazo sala petition pona kopesa chance na fali atika ki moibe azo sala atika ki escroc azo sala atika ki motema mabe azo sala bozomona ngo bien mais ere ko komela ye moto bokolela parce que na minute oyo ngako tunazalaka na Europe te mais nazota la ba nombre ya bangulu eza ba auto yebi na réseaux sociaux baza ebele et bongo ba auto yebi te si bande ko na fali bande ko na kenda poto nanzela nini neti ba musicien bangulu kaka ya fali bande ko na kenda na poto na sima ya fali donc bangulu ya fali botika ba ventire bangope bangulu ya fali donc ba a chaque fois fali kende na poto mutu moko atika laka bangulu kaka bazo konté mukolo bako tia ye frais mukolo bako kanga ye boko yebisanga boko regreté na minicho déjà au moins kaka pétition wana parce que na bato immigration bato ambassade wana batala kama kamozo le kana réseaux sociaux batala kayango bien et je vous dis je vous assure batala kama kamboyo très bien na kamozo le kana réseaux sociaux ba yebi combien baza kuna. Si kabino boza kolobake, non, ba pesi feri gola bazo ba pimeli visa. Ba ko pimela visa, mais est-ce que feri azana posa ya visa pour sa la concert? Est-ce que feri azana posa ba visa na pour beta concert? Preveza kamuke. Avec nini Adidas Arena, il avait combien de visa? Mais concert ezalaki ya bien koleka concert ya fali epopa. Faire a eu combien de visas na Adidas Arena avant au banda kolobano bilobela ba pimeli visa ba ko pimeli visa oui mais est-ce que visa nde ekopé ça y eko décourager ça la musala na ye déjà faire ce botali bien aza bien préparé aza mentalement préparé pour aimiki batubaya baya te na kobeta concert nanga et puis pour na ko yebisa bino ba vérité bande konanga ba visa faire gola sa teki plus de ba 90% soki ezalaki 40% de basi banila ki konsere wana botika lokuta na réseaux sociaux vesa oza journaliste munene oza na bato ebele comme yosika olingino ba lokuta ya fere nde eleka na plateau na yo ozo kotika pe bato baloba soki ozalaki mutu ya vrai olingaki o rectifier likambo wana keno eza 40% te 40% de konsere zo beta te aliki si deja plus de 65 soko za na plus de 65 ko beta erboza ko lo bafali yende azo presque ya ko sala sold out bolo bakape vérité tozo mona ngo bisonyoso azana pemene ya sold out te pourquoi boza ko ya fali nde boza ko kola tsa mafuta ya fer nde boza ko penda ko kusukola pourquoi boye Fali il n'est pas soto bandi ko lobela Fali pe na bien Fali aza les meilleurs été a kotika la pe ko zala les derniers été aza parmi ba bon musicien à Congo azo sala musique fierté musique à Congo même chose avec Fer Egola soki azala ki pe na mutu oyo azana niveau ya Fer Egola te nde bozana ba actualité bo lobela kaka sap kutu ko tia kombo ya Fer pembeni soki bozo tia fe kombo ya Fer Egola pembeni na makambo ya nani ya Fali c'est parce que boyebi ke yepe aza parmi batu oyo bazo sala fierté musique à Congo ce n'est pas seulement également Fer ba Ericho Atanabe ba Fabregas ba Inosbi bazo sala fierté musique à Congo bango nyoso bango tout bazana ba crédibilité soki bazwa kuzwa avion mutu lokola déplica zwa avion akende poto ba Patrick Bekama zwa poto avion akende poto na ba musicien a plus forte raison pourquoi ya Fer nde kozala na problème on se pose la question yango bomoni bato basali pétition et puis pétition eza droit naturel ya na bango bazana droit kozala likambo wana botika ba ventir wana bo pesa Fer Egola chance pe lokola boza ko pesa chance na Fali epopa bo pesa
inos bichas lokola boza ko pesa fali ipupa botika makambo a divisé pour mieux régner botika makambo oyo ekomema Congo e paite bino kande bozolo ba bakong ba misifu bazala ini me bino na ba plateau na bino boza ko divisé ba musicien ngam tuna bino Gilmas o na lobakite nadini